Voilà, Eugène Kandolo, conférencier en marge du festival RDC, qui a vécu du 6 au 7 juillet dernier à la halle de la Gombe. Il parlait du rôle de l'artiste en général et de l'artiste hip-hop en particulier dans le processus électoral. Donc, disciple de l'IFASIC. Bah oui. Il était fort dans des organisations pareilles. C'est vrai. Alors tout de suite, c'est Papa Nkoussou. Oui, Nesson Gyanzila. Moi, je l'aime l'appeler comme ça. Nesson Gyanzila. Moulagi Sinzila. Papa Nkoussou, avant to banda ba makambo nyoso bongi supona na tuna yo par rapport à Moutoua Tchikoloba, alobi la qui rôle il y a artiste, musicien en général. Et puis au basa hip-hop local à Lexus Saoutiawa dans le processus électoral rôle na bango en tant que citoyen. Alors question nanga ezali au kanisi que peuple nyonso mutu nyonso ndenge tozali mutu na mutu azana rôle à jouer na processus électoral oyo eza enclenché. Matondo mingi mutu na mutu azana musala na ya kosala en tant que kozala na kati na mboka. Popamba te omoni bato ebele pe bayebi te esika ya musique na bomoi ya moto. Yango ezosala ete libebi ekoteli biso makasi popamba te yango moko musique badevie yango bati yango te na esika na yango. Musique ezali kotransmettre epai ya bato sentiment oyo oza nango pe période bozo traversé. Et l'écho bozo leka. Siko ebiso toza na tango nini. Tango tozali nde kosala ete bayembi bakobeta banzembo po pamba te na kati ya mutu moto ndenge aza ye moko soki aza na mawa akoyemba banzembo ya mawa. Soki aza na bisengo akoyemba banzembo ya bisengo. Soki pe aza na nzala ayembi ya nzala. Soki pe aza na mikakatano akoyemba mikakatano. Mbala mosusu bato bazoyina ye okasika azoyemba bayinaka ngai nasalaka nini azo exprimer oyo eza na kati na ye à travers amepe siku tunakombo moni mambo nzoka soki ye aza ye moko azali pe liboke mboka pe lolenge ezotambola soki mboka eza na mawa bokoyemba banzembo ya mawa soki mboka eza na bisengo bokoyemba banzembo ya bisengo soki pe mboka eza na mikakatano bokoyemba banzembo ya mikakatano. Kasi siko mundele asalaki nini akamati bilenge ati bango kaka na banzembo ya ke mwasi na mobali nde sika wapi miziki ekomeli eloko mabe mpona bomoi ya bana mboka. Yango ezosala te miziki ezali quand même frein makasi ya développement pe évolution ndakisa ya Congo. Tant ba musicien na biso bazoyemba banzembo mwasi na mobali mundele muta inspiré mundele muta sali yango parce que omoni me balobi kuna pe na poto eza ba yindo bato bazosala ngo stika to sungana te eyaki ndenge nini po bato bayemba kaka basi na mibali. Adu elenga yemba kinini atandele mokili ekobaluka boyebi ke bakangaki ye omoni boye bakango libela bakangaki ye na banani na bamindele po ayembaki na tango ya colonisation. Mundele tango amoni ete makambo ya lipanda ebandi koya kokota na matoi pe na mito ya bayindo nde asalaki nini azwi bilenge bamupe ba Helenite nde bango wana oyo basali na nzela ya Papa Demitriou édition Ngoma pe bongo édition Loningisa nde basali bazwi bilenge bakosala nini bakotindika bango kaka na bakoncours ya banzembo ya kimwasi na mobali esika kolongola bango esprit ya kosensibiliser population ya na makambo etali bonsomi bakende mingi na kimwasi na mobali pe bongo babandi kokela babar na kati ya Kisasa oyo bilenge bakende komela masanga pe bakeli mouvement ya basi ya ndumba oyo basalelaki bango service ya hygiène soki oki osaliki ndumba atozwi gonocoque to pe bongo chaud de piste to lobela okokende kuna na service d'hygiène kozwa lolenge wana sikoyo bilenge bakomi nini bozoka bapapa wendo Marie Louise solo ngai na yo na yemba kombo Louise
mais mondele nda tibo yango soko batina Oui, lelo bien, ti hein, Papa Nkosi. likambo te yaya ekokaka nyonso bilenge tina lelo concours nyonso bokokende kotala esika moko te bokoyoka balobi boyemba pasi ya Congo to mpe boyemba esika wapi moto mwindo atikaleli nsima baloposo mosusu ezokenda liboso kaka na concours ya kuna banani bayembaki kimwasi na mobali malamu banani masanga mabina epe bokomona kaka bakompani oyo to basosiété to basalaka bamasanga bango nde bato bayaka na bamakambo wana lolenge wana baza kotindika bilenge epai wapi bazotindika bilenge na kwiti bazotindika bilenge na goyigoyi oyo ekosala te elenge ntango azwi misolo akoyeba te asala nini kaka alata asomba mituka bamona ye ndenge wana bomoni sape bozoloba lelo sape ebandi na ntango bakulutu wana kaka yo lataki mokasin yo lataki fetre olati redingot olataki liswa pite olataki King George biloko wana ezalaki olataki lubadi biloko wana nyonso eske olataki talo olataki bukare mari est capable tout ça mon mari est capable ye nango nsima wakala te wana tozotanga na ntango omoni sikoyo miziki ebebi pamba te soki olingi oyoka kaka miziki mobali akapinga asombelinga mobile te oyebi babuto boni afungolaki nga mari nazuwaka mingi omoni nesika bayemba kobotama mobali na mokili liboso okomona pasi na nsima nde ozwi bolamu yo okoluka na ntango botala sikoyo redi ya misi loko ayembaka mingi banzembo ya bongo eske bilenge balandaka ye makasi to bango balingi kaka ngalula mipende ya milangi o wana soki yango babeteli maboko nzoka ebongi bayembaka ta soki baza koyemba bana balela nzala bakotuna papa soki akende wapi ye ngai nalela la vie soki etumbu papa epai ya kolo c'est ça l'album hein donc tu vois 58 ans après l'indépendance tozobaluka place moko mais tozobaluka place moko po toza na kati ya motambu nanu tozwi bonsomi te nanu te yango moni etumba toza nango lelo ntango tokokisi mibu 15 na mwambe bilenge bamituna bakulutu bamituna nini ezosala ete banda nanu kana kisasa pono kende Congo Central kaka soko leki mitende zamba na zamba bilanga te zamba na zamba elinge lobeza mboka bantilap poso ezaki mboka batu biteni no mbeza bilanga po batu balonaka po balia tango batiki yango zamba elinge babaliaka matiti wana mundele tango ya moni bongo kaka po yemta bebisaki pe biso alobi ya lingaka bongo amonaka kaka besobe wana bino bomilonela te mibutuku mitano na mwambe masolo oyo elekaka na mobuko to kokama libwana tuku motoba ezobeta mate nzoka sanzo tozali tozokende na mokolo ya zomi na moko oyo tokokokisa mibutuku mitano na mwambe oyo babelge bakataka katanga yango moto elakisaki ete mikolo zomi na moko pamba babelge baboyaka bonsomi na biso nde bakati katanga lokola ezalaki epemeli mpe bokasi ya mboka Congo soki babelge bakataka katanga na mokolo wana mokolo nini babelge bakolinga bolamu na biso omoni te ezali te wuta wana soki tozali konyokoma eza mpo na bango mpe balakisaki yango malamu ete baboyi na bango kopesa biso bonsomi bakati katanga babomi Mbuta Lumumba yambo nanu baboma Mbuta Lumumba batie bango na yiki bango na Mbuta Kasa longola Mbuta Lumumba longoli Mbuta Lumumba ya longoli Mbuta Kasa Mobutu bimi bango mibale akangi azongisi Mbuta Kasa lokola zalai ko banga bakongo parce que mindele bayebaki te bakongo baza majorité na kati ya Kisasa soki bolongoli pe Kasa vubu to bobomi bakongo bakotomboka po bango batu bawuti na makambo lipanda o eboti 4 janvier eboti 30 juin wana bozongisa Kasa vubu ye tokoya kolongola esima
bazwi bilenge oyo bayebaki ata ntina ya bonsomi te bazalaki kotanga na université wana tozotanga bakondo papa Tshisekedi bapapa Liau na molongo na bango nyonso wana ba Mario Cardozo ata mutu moko alulaka bonsomi te bazalaki pe na posa na yango te bango bazalaki na posa ya lopoto balia boudin balia saucisson balia nini tambola na vewe atambola na impala lokola mundele nde sali te bato wana baye bonsomi ekufi ezongi na maboko ya mundele donc Congo ezongi nango lisusu Congo belge donc indépendance ya solo toza nango te nde wapi basali mayele nini po ekonomi na biso ezala mabe po pamba te eza na ebele ya bato balingaka koloba non na ntango ya colonisation tozalaki ba grand producteur biso économie ezalaki makasi awa na Congo balingaki ba belge bazala tina 2000 wana o soki omoni muta bongo azaki zengi aza zoba pe bongo azali kizengi oyo azotanga soyi te mundele oyo awutaka epa na ye mpo na bolamu na ye ayaka tina lelo mpo na bolamu na ye sikoyo kobenga ye lisusu kasi eza lokola antilope na mbwa yo antilope ozobenga chasseur aya na zamba aya kolukela bino mala bolamu aya kobatela bino po lion aliaka bino obengi chasseur aya kobikisa bino epai ya lion eza libunga munene pamba te esika lion alelaka bantilope baza ebele kasi esika chasseur ayaka kobomela nakosilisa bino te boyeba eloko bokobenga eloko moko wana awati lelo mundele azocontinue kosala mpona bolamu na ye parce que apparemment tozokanisa ke aye mpona bolamu na biso azosala mpona baintérêt na ye et tout ça oui mais dans tout ça population tant tozosolola lelo na yo ozos'adresse na population par ya population ezali nini est-ce que mutu azotala yo lelo na ndako na ye kuna na maluku to na selemba est-ce que ye mutu asengi mundele aya lelo mpona kosala oyo azosala oyo amona kaka mboka batikela biso ayebaka te makambo ele matondo mingi yango tozolimbola ete ebongaki tokende na masolo ya bomoi na biso pasi ezali nini bozobetela baleki te maye maleka po baleki bayebi te mitambo nini mundele ati awa motambo ya yambo eza losambo mutambu ya mibale ezali kelasi na losambo ezali nini eyinisio mokili na yo ebandi kolakisa yo lola yo kokende likolo obandi kobetela maboko na bato na masolo moko na bato yango bazalaka na bango pete makambo yango pe kotikala kozala na yango pete kasi otiela yango elikya nzoka soko ozoloba paradiso nini ozala te makambo paradis ekozala te yo oyebi ndeni kozala te mais paradis ebongi oyeba yango te ntango otangai kaka kuna na bible paradis terrestre na paradis nini ezalaki kuna ananat paipai safu avocat malala bongo siko soki ezalaki awa malala balonelaka ngwani awa soki bolingi tata wana oyo anoli lokola mwana moke azotala badessin azotala filme ebon so paradis ezali kasi osuka wapi tokokelango tokokela mabele na biso nde paradiso mundele azolobela mabele na biso soki toloni anana toloni avocat toloni nyonso bato baliaka tokozala tala santé banzoto bozomona nango na bato bozoleka na banzela eza banzoto maladi te nzoto ya crise biso bayindo toza bongo te biso bayindo tokelamaka milai minene boyebi banifilino botanga na ancien testament ke bana ya nzambe bautaka likolo baye kobala basi ya mokili bobino bokanisaka bana nzambe bango banani na likolo kuna te bana nzambe eza bino bayindo boyebi fleuve Nil mai etiolaka ekitaka kaka emataka ngomba te fleuve Nil awuti na source na ye na katikati ya afrique nde azokita akei te kuna na delta esika wapi abwaki mai na ye na mer rouge bongo soki oza na embouchure elingi koloba baye baza na source baza likolo bangala na bakongo banani bato ya likolo bangala eske bangala baza na likolo ya boye te likolo ya mai yango ezalaki sete bangala baza bato ya likolo
bakongo za bato ase mpo na ngambo oyo mai ekei ndenge wana bato oyo ya bible bozoka bato bavandaki na se kuna na ngambo ya bango bamindele bamoni bayindo bana ya nzambe oyo batonda bomengo mabele na bango ato oponi madenso sukoli kaka boyo bwaki oyo epola ekobota kaka oyo ata na kati ya efelo mir na biso kuna na immeuble batomate moko ebima bongo kola immeuble mpona boyeba te boza na bomengo tata mokili abandeli awa bino nde bana nzambe bino nde bayindo bana nzambe mokili ebandi na boyindo molili moye ebimaka nanu te kasi okoyoka kaka te misala nyonso ya molili eza misala satan me mwana na kati ya libuma mama batielaki monda te mais biso mikanda totangi balobi na biso ke nzambe ye asalaka mpe exception de personne epa nzambe eza moyindo azali te mundele azali te rouge azali te et tout ça amonaka biso nyonso toza ndenge moko eza nde mitema na biso bato nde tokomi kokabola no mama yo obotamaki moyindo olingaki yango te nzambe mutatiaki moyindo te bondeni bolobaki nzambe amonaka bayindo te amonaka mindele te na ntango ye moko akangoli en fait ça veut dire par rapport ya bafaveur par rapport ya kibonzambe na ye est-ce que azali kaka nzambe mpona bayindo to mpona bamindele to azali nzambe mpona bato eloko esengeli to mituna mpona nini biso bayindo soko ke poto etongama asie etongami moyen-orient etongami kasi afrique etongami te fo mituna elingi olobake bayindo bazangi responsabilité na bango yango bazotonga te siko bazangi responsabilité pona po bazangi bonzambe pona ni po bandimeli makambo bapaya po bazolula mundele bazokanisa mundele nzambe bango nde basatana bamiini bake kolula mundele bakolata lokola mundele bakosala suki lokola mundele bakotela lokola mundele biloko nyonso mwana popi mwana botami moke bapesi mwana popi ya kimundele kaka asi aluli mundele bamoni lokola mundele nzambe nde liwa ya moto mwindo azokanisa meme ekolo yake kotanga wana mundele ake kopesa mayele nzoka mundele ake kopesa ye bozoba oyo ekosala ete asalela mundele ekole nini ya malamu oyo efali to ekole ya boyindo omoni ndakisa bana na biso bauti awa oyo bauti osala biso mwa mashine wana basali nini ntango batangi na kelasi babi te naza mutu fo na kela bakoti na makanisi ya mokili ya molimo nini tokoki tosala mokili ya molimo ye apesi bango mayele apesi bango okosimba ta savon te mbala moko otikaka maboko savon ebimi oti maboko osokoli maboko ma ebimi osali nyonso wana sikoyo eloko apasi eza nini ndenge na auti olanda elenge na biso auti oloba balobi oloko te kasi mindele sasala lavabo asala ya boye nanu te sikoyo eloko ezali nini baye baza na misolo po entreprise ekolaka société bolingi mboka ezala développe bongo sikoyo bato oyo batekisaka na bamagasin oyo bazotekisa na bakenkeyerie oyo bazotekisa babiloko ya ntina ya bandako bango bakokende kopesa commande epai ya bana wana nalingi bosalela ngai 50 100 200 300 400 500 1000 pièces bozwi commande bopesi bango misolo bango siko babandi kobunda kosala na ntango wana bango bakoki kotekela bato ya moko te bakotekela kaka bino badepositaire oyo bino siko bobandi kopase commande ya ebele pa na bango na misolo wana baindustrialize sikoyo mosala oyo ya bango bamati yo mpe motekisi omati sikoyo tobandi kokotisa biloko wana na bandako na biso etulisi importation omoni yango. Oui, c'est vrai, on a des détails sur le exemple, mais je pense que la décision est solo, la action est solo fait à niveau structurel, il faut la penza. Parce que généralement, la population a subi ça, les politiques et en boca. Ce qui est importation, et importé et tout ça.
tozwa exemple topesa ngai na mboka na ngai papa Nkusu na Tchela ngai na kenda na moni bato bake bilanga basali ba effort baye na biloko pe etuli elali kutu wana na nzela. Pourquoi? Parce que moi bakende nango penza musika ezate bazana ba moyen ya déjà na no place asali bilanga na ye moyen alo na ebele ezate parce que soka lo ezo moyen kokomisa ngo ici voilà. Baye bazo kamba bazana bibonga banda balongola ka bambuta lumumba ba soi-disant intellectuel ya ba mindele ndombe bango nde bazo kambaka abotango bango bazo kamba tango za komilela nzele ezalite tango za komilela ba moyen ezalite tango bozo milela structure na mikano me banani bazo zwa mikano ça ba intellectuel siko esengeli boye ba biete ba intellectuel baza ba intellectualité bango nde batu ba bebisi ndende ngwana bozo mona tango to koti na politique lelo et tout ici bato metu et bungisi boyebi ya solo yango na mibutu kumitano na motoba soki tokoyeba malamu ete sengeli na biso yambo bokonzi na biso endimama epai ya banani epai ya babelge ete bino babelge bokowanga na te bino bato bokataki katanga po pamba te chombe azalaki na makasi ya kozwa mandoki te bino bato bondimaki bokonzi na ye botindi ye bopesi mandoki bosungi ye ti mobulu ebandelaki bosomi ekufelaki wana bobomi mbuta lumumba sikoyo biso tolingi bokonzi na biso tozongi lisusu na bino babelge na mobuko tokokama libwa na tuku motoba tozongi na bino na 1960 na mokanda oyo babelge bondimi ke botiaki musapi awa soki bondimi biso ba congolais tokotaka na communauté internationale na nzela nanu yambo Belgique ba considéraki biso colonie na bango tokobima na bokambemi ya bamindele tango tobimi pe na bokambemi ya ba Belge alors Congo oyoyo na niveau ya Banque mondiale na Fonds monétaire international akoki kozala pièce to esalelo ya ba Belge te bazalaka ba valiser na biso bangonde bakolobela biso na Banque mondiale bangonde bakolobela biso na Fonds monétaire international tozali indépendant poto souveraineté. Voilà namoni awa papa Kusulimbisa. Voici ma lettre adressée aux étudiants congolais et africains pour la paix et leur avenir. Obanina, chers étudiants, vous êtes l'avenir du Congo et de l'Afrique. Ce qui sera investi en vous aujourd'hui, c'est cela qui fera de vous ce que vous serez demain. Le monde évolue et vous attend. C'est très important, Marambo, Papa Kusu. Mais, étudiants, wana. Ezali justement lobi oyo ba ko investir na bango lelo yango nde ko déterminer avenir ya mboka lobi. Mais qu'est-ce qu'on investit lelo na ba étudiant matondo mingi na bandi ceux qui étudiant continuer ko tanga buko yango buko moni to kaboli yango ko kabola tina lelo tozo kabolela bango ba étudiant kasi ba mosusu bazali soka tali kaka photo oyo ya moni elongi na biso boy alia kambonga kabila yete longola nzoka et loko tozo lukela bango ezali nini bango betidia lobby jeunesse na biso Congo ya lobby mundele pe fa banga kango ndenga zo banga kore mais po banga ngo yo congolais nde okolakisa ete na lingi nanu bokonzi na ngesala nini endima mapamba te Kim Jong-un soki azoloba eza pona bokasi ya mboka na ete yango azolobela même Trump pa loba ezali bokasi ya Amérique même Macron pa loba ezali bokasi ya France et bokasi ya France ekozala bokasi ya ba français mosalo ba français bazosala pona mboka na bango jamais ba français bakondima ata Trump ndenga ezali mokonzi États-Unis apesa ba injonction et pas Macron ba français bakondima ngote sauf esika ba mboya ba mindele bazali na Afrique esika wapi batu bazomona ete bakoki bandima mindele bakamba biso mais nzambe soki akokamba biso soki obike tozolinga nzambe akamba biso mais nzambe akokamba biso mais batu bazoluka mindele bakamba biso na sisa place wana so bolingi nzambe akamba biso akokamba biso à travers bakonzi na biso alors soki akokamba biso à travers bakonzi na biso il faut tokomisa bakonzi na biso makasi bakoma makasi baye bakoloba toboyi epai ya bamindele
et ceux qui mundele alingi koloba population atelemi alobi tika biso na pasi na biso na bisengo na biso tika biso toza na ba solution na biso na bomoi na biso nini toko négocier na mundele pe nini toko kito négocier te na mundele oyo eza mboka na biso biso toza na bomoi na biso mabeleza ya biso qui baza important OK mais namona ki bango pe bayaki ya ba ne leki ko valoriser mibale ya biso Anouarit na Kimbango bazo reconnaître pe que na bakanja plutôt na bakanja tika yango na zo bana bino bofungola miso bozala mayele mundele tanga moni politique a recours à l'authenticité ayoki kaka nzembo kia mwanga na nzambe ae na komitunaka nzambe o na komitunaka o loposo moindo eutande wapi alobia balamuki yambo nanu nzembo wana mbuta kia mwanga na mateta azalaki excommunié par cardinal Malula asalela ye mesi ya mwindo botala nanu biloko ya bongo ote okoko yemba nzembo wana te kasi ngalula mipende ya milangi je me rappelle encore limbisa papa je me rappelle dernièrement na landaki témoignage na Kemangana ayako senga basokola ye pona balonga la vie depuis wana amona ronde makamuna e etambola lisusu te sikone za malamu muta ala musiba yino nde mundele siko basango tango bayoki bongo nde bakanisi balobi batolo kwa balamuki tosalela bango soi-disant basantu moko mais basantu te yokande babenga bango ba bien-aimé na ba bien-heureuse nde basali Anouarit na bakanja nzoka eza kaka po balalisa bayindo pongi nde baye kosala siko film wana ya Anouarit balobi no Anouarit aza bien-heureuse na film bakanja ndenge wana balalisi bayindo pongi nde bakeli ba groupe charismatique ba récupérer jeunesse bazusu jeunesse na bokambe mina bango oyo balingaki balamuka basali nini oyo baboyi bikeko bato wana babimela kaka na kati ya église catholique yango wana omoni na lelo 58 ans sima wana toyoka nano vrai raison nango na bilili bongo tozongela yo po to continue Bakanza isipo esile kisauma atiati langele na uji ambandaka afolaki batissimo loloko asimba. Père Van Dijk, vous avez un lien particulier, on pourrait dire, avec ce bienheureux, n'est-ce pas? Oui, ça on peut bien dire un lien particulier parce que c'est moi qui ai commencé la cause de Bakanza. Quand je revenais des études en Côte d'Ivoire, c'était l'année 74, il y avait eu une fameuse chanson, Nzambe na mitunaka. Dieu, je me demande pourquoi Jésus est blanc, Marie est blanc, Joseph est blanc, tous les anges sont blancs, les saints sont blancs, pourquoi les diables sont noirs? Donc je reviens à Boende, septembre 74, et dans le mois qui suit, des gens viennent me parler de Bakanza. Quelqu'un qui a été martyrisé longtemps, il y a longtemps, et qu'ils disent pourquoi l'Église ne le béatifie pas, ne canonise pas, parce que maintenant on dit qu'il n'y a pas de saint noir, alors que nous avons un saint de chez nous. Toi, tu dois t'en occuper. En 1987, février, pendant 15 jours, on s'est réunis ici à Kinshasa. C'était le père Aldo Facconi, le père Franz Quick de Bazankuso, c'était moi, et c'était M. Jean Bolakofo, qui était étudiant à l'ISSR ici, et qui était en fait mon adjoint là au centre pastoral Boende. Pendant 15 jours, nous avons discuté, les avant-midi on discutait, les après-midi c'était pour la rédaction des textes. Et après ces 15 jours, on avait un scénario
qui nous satisfaisait. Je suis rentré à Bandaka et j'ai dit à Monseigneur, je lui ai présenté le texte et j'ai dit voilà, nous allons jouer le film en lingala. Il a dit non, ça ne peut pas se faire parce que le Congo est grand et ça doit être en français parce que c'est pour tous les Congolais. J'ai dit Monseigneur, on ne peut pas le faire en français parce que le film en noirite, la faiblesse du film en noirite que j'ai vu des dizaines de fois, c'est que c'est en français. Et à certaines situations, les acteurs ne savent pas quoi dire. Par exemple, quand Anouarit monte sur le camion et va au couvent, et on vient annoncer à la maman que votre enfant est parti avec le camion pour le couvent. Alors, elle se frappe les mains, sans rien dire, avec la bouche ouverte. Elle aurait dû parler. Si on avait filmé ça en lingala, elle aurait commencé, je sais pas quoi. Mais il y aurait eu tout un commentaire. Donc, c'est cette scène qui m'a fait décider de faire le film en lingala. Monseigneur dit non, il faut le faire en français. Je dis, Monseigneur, soyons clairs, si je dois le faire en français, il n'y aura pas de film, parce que moi je refuse. Vous avez désobéi encore une fois. Oui, et parfois c'est bien. Ça n'engage que vous. Merci. Alors, il dit, ok, mais il faut faire une version française aussi. Je dis, ok, ça, pas de problème, on va trouver les fonds, on va le faire. Et donc, ce mois de juillet-août, on a fait le tournage à Bandaka, en lingala, avec des amateurs, des gens de Bandaka, Bamanya, etc. Et je suis fier de le dire, mais ce film est un succès. Bien joué par des amateurs, mais ils ont joué leur rôle d'une manière fantastique. Pour Père Herman Van Dijk. Voilà. Alors, papa Kusu. siko bolandi te Azo, oui. ntango biso tolobaka ke basango baza na mayele mabe bato bazondima te siko baye basambelaka na église catholique baye bazolanda balandi filme bakanja est-ce que bayebi ke en fonction ya nzembo ya nakomitunaka nde mondele alingaki te bayindo bakolisa makanisi ke bakende koluka basantu na bango na boyindo bakende komona ya kimpavita bamona baya vitankanga bamona ba oyo nyonso parce que mon santu azali oyo asalelaki bino mais nzoka bakanja même soki bolandi filme yango bango moko mpe bakwei na motambo na bango parce que longange ayebisi bakanja makambo ozolandela makambo ya politique biso kutu bamindele tobenganaka bango abengi bakanja nyama na bamope na kati ya filme wana majorité ya bacteur nyonso baza oyo bamindele wana baza basango siko koma bino bayindo baza komituna biso mpona nini tozangi basantu mpona nini makambo nyonso kaka mindele baye bakwesi basali motambo barekipere bayindo Baexi bango ke bino pe boza basantu na bino ya ba. siko bapesi bango moni ebengeli bien heureux bosiko bino bokanisake bakanja aza malamu nzoka bakanja nyongama ndenge babeta ye wana tina mokili ya molimo ozomona to yango ezolakisa bayindo babima na motambu ya bamindele epuis sango wana Van Dijk aza belge bomoni yango lisusu donc aye na Congo na intérêt ya Belgique et non na intérêt ya Congo 58 ans après bakongolais fo bamituna botala lelo église ntango tozoloba bango na tina église ezomona ke population ezonyokoma Minerva les HR na ba école catholique na ba hôpitaux idem église oli appuyé mais justement ezala na ba privé parce que lelo église aza komona ete baye oya formé pai na ye bangwana na terrain bazobeta malamu te
église ayebi ke colonisation eloko evandisaki yango eza église. Alors basango ya bayindo baza na kati mpona nini conscience na bango ezosala te ete tozali bayindo mais tozali basubordonné ya basango ya mindele. Nzoka ngai mpe naza mutu nakoki kondima eloko wana te. 58 ans après oza mwana moke te ozali mokolo osi omoni bakoko soki eza bongo lelo na 58 ans lelo ebongi bayindo balamusa makanisi na bango bayeba epai touti esika tokomi. Esika tokomi ezali nini bientôt 60 ans donc mibale tika toyebisa mindele tolobi tetetetete bozoba eleki mingi yango tolobi soki toyebaki tobandaka na 72 wana na recours à l'authenticité na 71 ti 74 basali film bakanza soki tomiyebelaki mfumu kimbangu na recours à l'authenticité nakolika ete na lelo mbele bayi mboka surtout bilenge mbele baza koapuye président Kabila na bitumba oyo aza nango liboso ya mindele parce que mindele bazolandela biso na manaka bayebi place tokomi bango basili bayebi ete ngonga oyo ezali ngonga ya kozwa mbongo na biso epai na bango baza na niongo na biso balingi te ndenge kaka baboyaki jeunesse alamuka ka nde bolandi nzembo wana ndenge mpe lelo bazolinga te bolamuka boyeba esika bokomi ndenge mpe bauti kosala na réhabilitation mfumu kimbangu lolenge moko lelo bazolinga te bososola ete boza na kati ya masakoli ya mfumu kimbangu oyo bayindo kobanda na Congo esengeli bazala na bonsomi na bango. Raoul pe azalaki sango. Raoul pe azasango tes Raoul azali analyseur azosala analyse na ye pasalaki analyse ya malonga pona kolakisa kaka ba Congolais bosala makasi bolamuka. Kasi ya pasi ezali Congolais lokola babomi na nzala lokola baza konyokola ye akomi lokoso nieza kosala ete azokanisa soki ata ale biata bombi ata ale makoso kolo asali mokolo eleki. Ok, je crois que tolobela Raoul juste après nengwa ba question mususu nengwa kayembe fo atunaka yango wana nengwa kayembe. Patricia, oui, tu t'approches. Nengwa c'est papa Kuzu qui appelle les jeunes filles comme ça nengwa. Mbote mingi. Je suis là avec mon panier. Ok. Pour le tirage au sort de quiz de la semaine. Ben voilà, donc on va prendre un moment, hein, Patricia, juste pour le tirage au sort. La question a été posée la semaine dernière. Oui, c'était laquelle? Sur quelle rivière est érigé les barrages hydroélectriques des Mwadingusha. Alors, comme d'habitude, on donne 4 possibilités de réponses pour permettre à ceux que le téléspectateur répondent très bien. Et alors, la possibilité A, c'était la Loufira. B, c'était les Lualaba. C, c'était la Louvois. Et D, c'était aucune bonne réponse. Donc, la réponse à la question de la semaine dernière, c'est la rivière Loufira. C'est sur cette rivière qu'on a érigé les tout premiers barrages dans notre pays. Les barrages de Mwadingusha, c'est dans le Haut-Katanga. Ah, ok. Les possibilités de la réponse sont là. Voilà, donc la réponse, la bonne, c'était A, la Loufira, c'est ça. La bonne réponse, c'est ça, la Loufira, non? Oui, la possibilité A, oui, c'est ça la bonne réponse. Voilà, tous ceux qui ont bien répondu, c'est... Voilà, on a quelques papiers, on a des noms et des numéros de quelques personnes. Tu peux le faire même, voilà. Pour peut nous aider à remuer et puis tirer un papier pour connaître bon, il y aura combat, on a confiance plus na papa course ceux qui ceux qui sont aussi dans le base boye baki hein. Voilà, yo zo papier mon karawazi. Parce que comment on appelle le boko na bino ndenge ezo ya kozota. Ba ondima karate. Ya yonde ba ondima. Nengwa linga yo. Nazwela na bango nyonso. Ponaka papier moko. Kasa moko ka. Moko ka. Ah mutoyo. D'accord. Naibite. Ofongoli otangi kombo na na fungola. Iget Soudila. Zaloufira, la bonne réponse. Elle habite Kinshasa, numéro 089 666 48 54. Okay. Iget Soudila.
Papa Koussou Mtaponi a sauté. Ok, c'est le nom du gagnant de cette semaine. Apparemment, c'est la gagnante. On a aussi prévu un mini document qui va accompagner la réponse du quiz de la semaine. Voilà, ensuite, tout de suite, on se retrouve tout après pour continuer avec Papa Koussou. À nouveau avec Papa Koussou, toujours continue le solo dans Papa Koussou. 58 ans après l'indépendance, toza wapi, tozo kende wapi, ba question nyoso na tozo mituna. Alors Papa Koussou, bientôt tozo élément moko ya Raoul, je crois, mais question ngai na tuna eza boye. Lobi mundele a elibiso Bible, maramunaye, tout ça ouais bungisi batunzela, mais est-ce que les lois oui, le bandingi Papa Koussou a lobby. Alors ba na église tozara na église catholique te toza pe na ba protestant ba uti na catholique oui ba uti na catholique ba bengi bango ba protestant justement parce que ba c'est protestant qui na ba makambo mingi ezaki koleka na église culte marial. Non, pas seulement culte marial, totanga, bon, on n'était pas là, mais totangi. Notamment, Kosomba, oui, réforme église, ezaki na tango bazola ki sabatuke Kosomba, Masumu et tout ça, mamamunion soana baboya ki alors basali, oui, Marie, etc. Alors on a zoloba parce que nani, est-ce que les lots tozoboya yo par exemple tozoboya Mundele par rapport à la église en général ou bien ils ont des problèmes car il y a église catholique to banaba protestant bango tout bazana kati etc. Mais le bien parce que tant tozo mona ba mumpe bango c'était pas to le religion chrétienne nde komisi biso ba umbu ya mindele mama ya église ya religion ngo nde église catholique posango yo ngana futie pembongo te yeba kiteke tanga zolo babongo azolo bela na kimfulani tout donc elingi lo baki alobeli na eloko ya yeba kiteke azolo livrer secret pa bayindo ete azoluka zipa solo mais solo ko zipa mate po pamba te tango to komi na tango ya bosolo tata keli likolo na se akosala na kati ya bato yango wana na tango tokomi lelo mundele na makambo na ya yaki nango ebongi mutu mwindo afungola nde miso ayeba ete ezala catholique protestant ba pentecôtiste ba masanga nyonso oyo eza na kati ezosimba bible ezali colonisation ndakisa kaka omoni eloko sango ya lobi groupe charismatique et bien na kati ya catholique oyo ke ko bota ba groupe de réveil ba groupe de prière mais ba sali yango pona kaka nzembo na komitu na kana politique à recours à l'authenticité ba sali nini rite zairwa hein kaka pona kaka recours à l'authenticité kondo cardinal Malula kei na nini na Vatican ablambi abongisi nde bamonaki soki tokobundisa Mobutu en face boye tokokoka ete ebongi tokota ye na kati nde omoni sikoyo ntango basali banoiri to nyonso na babakanja ale basali bafilme ya Yezu alobaka lingala ale babandi kopakola bikeko ya Yezu langi ya moyindo balongoli piano bakotisi lokole na mbonda na kati ya baeglise bamamelo balati maputa mais pona bango atolati liputa ata batie nini lokole to batie mbonda pona bango Bible etikali Marie azali Yezu azali bozo continuer. Est-ce que le problème ezali problème ya Bible to problème ezali ya bato oyo ba utiliser ki Bible pona ba intérêt d'abord parce que biso pe to ko utiliser pourquoi est-ce que bato mususu ba se développer pe batanga pe Bible non, non, États-Unis c'est un pays développé, mais est-ce que ça la Bible était noir, pasteur noir, en tête na États-Unis les amindele. Mutu mwindu na États-Unis esclave. Ozomona. Alors mundele wana za na États-Unis, o mindele baza na États-Unis mitu, baza ni musulman ni ba bouddhiste. Donc ni barabe ni asiatique mais ça ben européen ba kolo Bible oui ba kolo eloko ce qui est le Bible na Europe et puis si développement mais Yesu pas avec européen mais faut y battre ba uti wapiti
bauti na Palestine na Moyen-Orient. Les 10 tribus d'Israël éparpillées dans le monde bango bakeko sala Occident. On a ni Occident à soutenir Israël. Mais à soutenir Israël parce que tribu ya Juda nde etikali symbole. Pona kola kisake ba Israélite ba utaka esika wana yango bazokabola Jérusalem ngambo ya Isaac, ngambo ya Ismaël. Ngambo ya Isaac yango ba palestinien ya pardon ya Ismaël yango ba palestinien bazobundela lelo. Alors ba isakiste ba juif ne baza na guerre wana. Donc ebongi ba bien que ba européen tindenge ba sali emblème na bango ya 12 étoiles, Europe de 12, ezali symbole ya 12 tribus d'Israël. Alors comment Bible n'enseignement nango et faire développer Europe na Amérique na bokambi ya mondele? Même Bible y en Afrique awa esclavage moyindo comme esclave batekiye au nom ya Christ ya autant Bible je crois mais na lobi na yo mama ayebi yango nyonso ngana eba par exemple eloko nini oyo Bible komi ya mabe o esali que mutu mwindo a se développer mutu mwindo, je parle de nous par exemple, tout se développer. Est-ce que Bible esengi biso te to travailler par exemple parce que oui nazope sa ndaki saka na mutuna na ngai na tanga quelque part na Bible ba bi mutu akolia na mutoki na ye oya koluka kozo voilà. Est-ce que eza eloko mabe o to ko boya par exemple OK ko pona wana bongo tango alobi ke zeme zanga mobali wana zeloko malonge zaka na mukili zemezanga mobali mais zemezanga mobali endimisi sibino ke nzambe azana mwana kaka moko alors que soki nzambe azana mwana moko eza anormal pamba te bongo biso siko tokozala banana bonga na moni toyoka nanu Raoul bongo toyoka Raoul to longola kaka eloko wana tango bazolo bakena motoki na yo ndo okolia bolobi yango eza punition bapesaki Adamu na Eva uta lisumu. Mais il y a mon nzambe za travailler aza musali ndenge nini bokoloba batiaki bokasi na nzoto mutu pona nini pola lela kapongi pokende ko sala ki mosi na mobali to pono sala biso nde batu toko bongola mabele oyo toko komisa ngo paradis. Alors na mateya ya Bible toko tika la cause développement te mama nango ko kakola ngai te Bible awa mateya ya Bible ye na 1485 tina lelo mutu minda so dépendre na mundele mapte ya Bible elobi na mutu anyoko la muninga nae ndenge ba tuna ngosiko bango bandele kasi bayaki banani bayaka na Bible bangote siko tango banyoko libiso Yesu siko apekiseli bango wapi siko Bible pekiseli bango wapi mais Bible oyo tala boyebi Bible teza version na version ba mindele ezo faire développer bango version basaleli bino ba ajoute obino boko kendelola errer les pauvres, car ils réitéreront le royaume des cieux. Donc, nous sommes là. C'est Abraham a semé nayo. Abraham ya mundele. O kawana. Ça semé kino parce que botina ndeko no agar africaine. Mais na Bible bazo bisoni na Abraham za kokono. Mais semé kino ko koma kokono ndenge nini. Oui, par rapport à la version, c'est vrai que oui, mais les lots nous aussi, tous on a accès tous on a possibilité, tous on a accès à la version mususu, n'est-ce pas? Est-ce que ça la version mususu ba bombela la mondialisation sur une version exacte toza awa liboso kaka wa sangwa utoloba po azipa nzembo na komitunaka basali bakanja na anuarite siko est-ce que batu bayeba katanga bazotala film bakanja ke ezana libomba mimoko poto landela te esika balobela ki ete biso bayindo tozangi basantu ba profeta mindele tondimaka biso ya bayindo bango bandimaka te to sambela na bandako na bango tondi na bikeko kasi abatu mindu bango baboy est-ce que bayindo bayebike film neza complot contre intention ana toyebi yango eza solo papa okosité oui effectivement mais 58 ans après est-ce que toza kaka na niveau ya kokanisa wana tozaka na niveau ya kokosama ndenge tozaki kokosama à l'époque to il n'y a pas moyen de mais pas na to bima bola na nsonya nzila zo lakisa bino fumu kimbango popamba te hein bino na lopoto bolobi les mêmes causes produits les mêmes effets bongo ce qui avant colonisation ezalaki christianisme église et soutenaki colonisation et tango ba premier dirigeant balobi ke bako kambema na même église
mais nini bako continue. Et la colonisation spirituelle, yango ezo sala ki à partir de la colonisation spirituelle et côté si qu'on a colonisation politique et comme si qu'on a colonisation économique. Omoni. Alors si l'homme politique azali esclave. Azana discours ya boumbu, yango moni bazo kimambango ba mindele bayao. Ba capacité na biso bazo lingango te. Alors que lelo mokonzi tango alala kana butu asambela ka lobi nzambe naza mokonzi po bato babonga nasala nini mais tango alamuki na tongo alobi toko sala boye po na mboka na biso mindele balobi pas question bazwi kaka siko ba pion na bango babandi ko utiliser siko ba pion wana toko pesa bino mbongo siko batu wana babombi bana na bango na pote pa ba mindele babombi basi na bango na pote pa ba mindele bazwi mbongo na bango batie na pote pa ba mindele. Est-ce que batu wana bazali pona bolamu ya peuple ti nani alingi batu wana babomba basi kuna babomba bana kuna bachambongo kuna takaye mundele parce que akomisi bango déjà faible siko population lokola ayebi eloko te ozomona population lokola ayebi eloko te tango bango ba politicien ba yeba lobi te oyebi bozoni okoma pona président na bino lokola ba population d'abord bakendeki ko sambela bakendeki bilanga te bayena nzala o bazwaki mwa mbongo bakendeki kobina babwaki mbongo bazobongisa avenir te e bazokanisa ke ba politicien ba yisi bango solo nzoka ba politicien batie mitema na ba mbongo na bango bazwi siko bango le bakanisa ete mokonzi ya mboka azalaka mokonzi pona population na ye toyoka ye nini tosengeli kosala lokola bakosami babandi ko soutenir mindele pona koboma bokonzi na bino moko nzoka soki peuple ayebaki mfumu kimbango tangu nesonga nzira zo ya pona loba oyoki ote bolanda yete yaka mbonga kabila batu basani ba Holanda te bolanda yete asana molima satan makambo ye nango bokoko eza bondoki batu babandi kozonga sima do baso sala bongo pona nini po bavande sa colonisation bavande sa bondoki ya mundele mutu mwindu akoba kozala eloko ya mundele akoba kozwa bomengo na biso a se servir na yango wana tango biso tozolobela likambo ya 4e président ezali selo bilaka mundele oyo bino bozolobela na Bible tango azoyebisa bino fin du monde ezali tango ya ye mundele na Apocalypse soki botangi Bible bokoya kososola te mundele akomi na suka mais tango mundele akomi na suka ye ayi ko esclavagiser biso adombi na mokili ye akomi na suka est-ce que ngape biso pe bayindo tokomi na suka te biso tokomi na tango bolamuki siko makambo na biso tokokuta ngo wapi ya biso siko tokolanda matambe ya mfumu kimbangu esika maye ya biso ekomami oyo esali ete na 2007 elongola mindele na poto po baya kokosa koya kosenga pardon awa siko soki population ezalaki ya kolamuka eloko ezosala biso pasi yango oyo na bangunza mususu ya lokuta boza kolinga kolamusa population te bozolinga koyebisa bango bosolo te soki tozalaki ya kolamuka na 2007 mbele mbala moko lokola batu wana bayaki toyebisi bango boye kondima ke bosala biso mabe bokosa biso bosala boye tokosukela wana te biso na bino foto samba siko. Alors na kati wana mbala moko tosi tobandaki na bango contentieux oyo ezali bokasi na biso bako dédommager biso pona maye basalaki biso ndenge bazwa mabele na biso ndenge bakosa biso. Alors na kati ya contentieux epesi biso bokasi yango elingaki epesa président Kabila bokasi en tant que bilaka ya mfumu kimbangu mozweli ya ba congolais mbongo epa ba mindele mozweli ya bonsomi ya ba congolais epa ya ba mindele mozongisi ba congolais na esika oyo babungelaki moyebi nde bongo elingaki esala sikoke à partir de 2007 ti 2000 tozokende na bango ti 2011 siko président de la république a eu bokasi ya population pour population ce qu'on a réclamé mbongo na ye population a réclamé dédommagement Belgique il faut dédommager biso bokasi wana toute tendance confondue ozala même na kati ya christianisme olinga ko comprendre ce que mundela bebisaki yo siko lokolinga ko beke mundela bebisaki fa futa yo parce que na état oyo zanango na situation sociale ozanango olinga ko zala bongo te olinga ko zala milliardaire bazwi mabele na yo bomengo no bakena yango siko na tango wana tolinga kitokoma tanto komi na 2011 et loko elekaki na 2011 président de la république a prêté serment na cour constitutionnelle ya mindele
asilisi aye na cour ancestrale ya bokoko elingi kolobaka ekobanda 2011 90 ans ya koya mfumu kimbangu biso na mindele abu pia tokonegocie d'égal oye na mabele na biso olingi ozwa coltan na biso mabele président Kabila alingaki azongisa yango na maboko ya peuple oye mpo nozwa coltan ofuti nanu mbongo te okoyokana na kolo coltan kolo coltan eza population peuple autochtone ye nde moto akoloba bibo yo ye na nini o nga na ye na machine oye na machine nga na tie coltan soki yo ye na machine nga na tie pétrole alors tokokabola nga na yo tokomi baassocié po ntango tokotekisa pétrole tokofuta batravailleur tokofuta taxe ya l'état et taxe o l'état azozwa nde yango akotongela mboka yango bakobongisela babiteni mosusu mpe na maye mosusu nde ndenge wana bokomona population akomi kolo bomengo na ye me ntina lelo kobanda 1885 mindele bazwaka mabele na biso Léopold azwi mabele oyo ndelo ne ya Congo apesi pa babelge na 1908 tina lelo population bozomona atoke na mwanda peranko azo bénéficier na pétrole oyo na basolongo pétrole eza ya bango te oye na Katanga uranium ya mundele eza basambla azotia batalo atie batalo na kosomba atie batalo na koteka eza basambla donc bomengo na biso eza ya bango yango eloko tozobundela lelo tozopesa bino seconde yango tozobundela lelo tozolimbola peuple te makambo eza na mbele na 2011 déjà mbele bosi bobandi kovivre déjà bomengo na bino mbongo na bino mbele si babandi kofuta bino e mbongo wana Congolais nyonso azali bénéficiaire na yango et na tango siko ba pays ba mboka ezingi biso amoni Congo na eteni wana bango pe balingaki bakota na kati ya likambo yango ngesala meme bana na biso baza na poto lelo mbe baza manipuler te parce que ba uti na mabele za na bomengo mbele baso bazongi osomona mais mundela sali nini azwi bano baza na poto akomisi bango ba combattant alors que ba combattant wana babandaki po babunda po na bolamu ya mboka ba dévier bango na ba politicien corrompi na ba mindele ba komi anti mboka na bango. Mais est-ce que kokende pe na mundele za quelque part pe fuite ya responsabilité est-ce que wana bango mo bakoya koloba non ya mboka na biso bakoya koloba non te fu bandi mais na lobi atala kaka fumukusu kutu nanu azote ya bango eza na batu bakomi bona na fumukusu te yaza mutu ya pouvoir aye kokosa bino ozomona siko ba combattant parce que batu bayebi même pas combattant ndenge botama ba combattant ba botama kité po batia désordre na mboka na bango ba véritable combattant onga na yebaki bandeli ya combattant ba bandela ki na Grande-Bretagne ba bandaki na molimo ete bango bakobundela mboka na bango pe bolamu na bango sikoyo ndeko na biso ne mondaseni tango biso to sali conférence ya affaires étrangères nde asali ni a commis les mensonges de Vouvamu batiango na internet atindeli ba combattant oh non bolanda yete ya liaka mbongo majorité d'ailleurs azalaka élève pa na ngai asilisa ba cour te ngana za grand prêtre na vandaka na trône ya Nzambe alors tango batona bayoki ke ngana utaki une pa na ye alors que za bongo te na ute pa na yete babandi kolongola confiance ali babandi komona siko ete non ya liaka mbongo ya pouvoir malamu to soutenir nde okuna mais yona ye boza chrétien te bino mibale boza pe bato wa église de noir siko yo ko wela na bino mbale mutu je crois que nga nazo linga to yokana tozwa nanu élément bongo tokozonga poto sisa tozwa élément ya Raoul bongo tozonga société. Et je constate qu'aujourd'hui, il n'y a que le marxisme finalement qui a apporté une explication un petit peu scientifique à cette exploitation, qui était cette logique de dire il y a dans ce monde des capitalistes dont le seul but est d'exploiter des gens et faire des milliards de bénéfices. Et d'autre part, ces milliards de bénéfices ne peuvent exister que parce qu'il y a exploitation. Montesquieu disait derrière chaque fortune se cache un crime, mais c'est vrai. C'est vrai, l'argent ne vient pas du ciel. Si vous voulez avoir beaucoup d'argent, vous devez exploiter des gens. Et ça, c'est quelque chose de pas logique. Et je crois que tous les hommes politiques, comme Patrice Lumumba, comme Laurent Désiré Kabila,
comme d'autres dirigeants dans le monde, comme Hugo Chavez aujourd'hui au niveau du Venezuela, sont des dirigeants qui disent arrêtons cette exploitation, croyons dans les forces des pays du tiers-monde, croyons dans les forces du monde du travail, des travailleurs en Europe. Et moi je crois qu'aujourd'hui, on le voit, le capitalisme arrive en l'impasse. Cette crise économique aujourd'hui, donc moi je vous dis, elle n'est pas terminée. La Grèce est en faillite. Donc le pire est à venir. Le pire est à venir, il faut le dire, en Europe sûrement. Pour les pays du tiers-monde, cela dépendra dans une grande mesure des pays du tiers-monde de leur faculté de dire nous croyons dans notre avenir. Des pays comme le Brésil le font, comme l'Afrique du Sud, comme la Chine, comme l'Inde. Il y a aujourd'hui des pays du tiers-monde qui disent nous n'avons pas besoin de ce modèle économique occidental. Ok, l'Afrique qui est restée le seul continent où on peut venir encore faire une promenade de santé. Est-ce que vous ne trouvez pas qu'aujourd'hui, avec cette crise, tous les bandits, tous les capitalistes prédateurs qui sont en Europe, ils risquent de venir encore en Afrique, piller, peut-être avec la complicité des Africains? Si les Africains ne sont pas complices, peut-être d'imposer une nouvelle néocolonialisation. Si, je crois que manifestement, vous avez tout à fait raison. On voit qu'on a une opération d'une néocolonisation, comme vous dites bien, dans l'ensemble de l'Afrique. Et surtout, et ça c'est plus inquiétant, que les pays qui n'acceptent pas ce type d'intervention occidentale sont sanctionnés, sont mis au banc de la communauté internationale. Je reviens, je crois que le Congo a été un bon exemple en la matière. Lorsque Laurent Désiré Kabila a pris le pouvoir, il aura fallu 1 an et demi pour que, par force interposée rwandaise et ougandaise, les Américains organisent une intervention armée en République démocratique du Congo. Car il ne faut pas être dupe, deux petits pays comme le Rwanda et l'Ouganda ne pouvaient pas faire la guerre au Grand Congo sans l'aide financière, militaire et diplomatique des États-Unis d'Amérique. Et pourquoi? Parce que les Américains trouvaient que Laurent Désiré Kabila gênait et qu'il fallait le balayer de la carte et mettre un régime qui était beaucoup plus docile à Laurent Kabila. Je crois qu'aujourd'hui, je vois que les autorités congolaises maintiennent cette orientation de vouloir un développement économique sud-sud aux dépens de grandes pressions diplomatiques. Et je crois qu'on doit souligner le rôle positif joué par le président Joseph Kabila de maintenir fermement cette orientation d'un développement économique sud-sud avec beaucoup moins de conditions politiques. Vous savez, quand les puissances occidentales viennent prêter de l'argent à un pays tiers-monde, qu'est-ce qu'ils disent? Ils ne disent pas, tiens, prends l'argent, remboursement les intérêts, dans 5 ans on se retrouve. Non, non. Ils disent, prends l'argent, mais d'abord, tu dois organiser les élections comme nous on veut qu'on fasse des élections, acheter de l'armement qui vient des pays européens, acheter les produits, les œufs, la mayonnaise, le poulet qui vient de l'Union européenne. Donc il y a plein de conditions politiques et économiques qui sont mises à ce genre de prêt. Moi je constate aujourd'hui que les pays du Sud qui ont plus de capitaux disent nous on fait du troc, on est fair play, nous on a besoin de cuivre, on a besoin de cobalt, et en échange, on vous construit des hôpitaux, des routes, etc. Et là, je crois qu'il y a au niveau de l'ensemble de l'Afrique une dynamique intéressante. Un point important. Voilà, M. Raoul qui fait des analyses très pertinentes. Il était en entretien avec M. Freddy Moulumba. Ça fait les effets en même temps, je ne sais pas. Oui. Freddy Moulumba, il faut signaler, c'est notre DGA. Oui, il est DGA et il est journaliste. Et oui, c'est en tant que tel qu'il a eu cet entretien avec M. Raoul. Alors, Papa Koussou, effectivement, nous avons besoin de se développer par nous-mêmes. Nous avons besoin, il y a même mise, il y a occidentaux, n'est-ce pas? Ouais. Mais préalable, ils ont nini pour nato to comme appeler la dimension wana to comme. Mais pour to comme la dimension wana, to se respecter to mitosa, to lingana. To yeba faiblesse mondiale les alliés na contentieux. To jamokano que to dépendre les sous na mindele té. Alors ba dirigeant o ba tchaka ba mbongo na poto bazongisa mbongo. Bon, ah. Ba bombi bana na poto bazongisa mbongo. Et pour bango bazwa garantie ya kozongisa mbongo na bana awa na basi, il faut bobongisa terrain politique. Voilà. Donc il faut jeunesse. Oyo bazotinda bino na violence, boboma makanisi ya violence, boyebisa ba opposant. Oyo bazozwa mbongo ya mindele. Oyo bazotindi kaka bino bobima na balabala, boyebisa bango bozana obligation ya ko garantir bandeko bazana pas na pouvoir, donc il faut botonga bondeko bino na bango pour se réconcilier. Pas question que ote biso ce qui toye bino bokena baboloko bino na baboye. Sikoyo réconciliation na biso ndezana tina yango wana avant même l'élection
élection ekozala na ntina kaka soki réconciliation esalemi soki indépendance na biso ekomi ya solo. Alors pour indépendance ekoma ya solo esengeli peuple a soutenir mokonzi oyo aza na place lelo mundele akoma ko négocier na mokonzi wana. Soki mundele akomi ko négocier na mokonzi wana bomoni okomi ko conclura papa. Voilà. Soki mundele akomi ko négocier na président na biso ndenge bazo sala lelo na Corée du Nord omoni ata mokonzi mususu ayesima akoya kokuta ebonga ezali na bokonzi tango zokota makanisi nzamba pesi yo esika moninga sukiselaki yo sali nini okobi kasi awa lelo bazosala babongisi na ba coup d'état na ba soulèvement na ba désordre loko la population ayebi na yete loko nini ezali nzoka siko bolandi wana susu belge mundiele kaka belge Raoul asala analyse alobini loko la président Kabila zo continuer na ligne ya musée Kabila ye pa kominini bête noire ya bamindeli siko na tango ngo yo population kolo président Kabila po président Kabila zali ya yo siko osali na yemi bokasi nini opesi ye po bundelo etumba ya bonsomi ozonga mokonzi ya mabele na yo pe ozwa bomengo na yo yango no moni bana mboka baye bozolanda biso lelo bola moto zobundela eza ya bino biso mbala musuna bambula toza nango lobi to lobi tokokende kasi toyaki na mokili po tolobela bino solo oyo kokangola bino oyo kozongisa bino bakonzi ya bomoi na bino boza na mbongo ya ebele yambo nano epa bamindele na badédommagement na contentieux boza na bomengo ya ebele na kati na mabele na biso toza na bavaleur ya ebele ya kokela oyo kosala ete biso bayindo tokodefisa kasi tokodefa te yango wana jeunesse bilenge boyeba ete soki lobi Afrique ekozala malamu po bino bozwi mokano lokola bolamu ekobandela na Congo yango tosengi bilenge ya Congo bolamuka balangusa bino na bakwiti ya masanga te balangusa bino na kwiti ya politiki te balangusa bino na kwiti ya losambo te kasi boloba te tolingi tozala malamu lobi na bongo président Kabila penda toyebaki malamu te ete oza na kati ya bilaka ya solo ya bolamu na biso tolingi neleko oyo biso na bamindele toloba na boye baza na niongo na biso alors mfumu kosulakisa biso biteni baniongo ezaleli po tokoka sikoyo kokota na masolo yango mpenza tokende nanu tout droit na niongo lokola président Kabila selo bilaka yende mutabongami po zwela bino soki borate ye 300 ans sima boko ya komona likambo yango ye 600 ans ya colonisation asiatique siko tokosuka ndenge ni ngai na part na ngai lokola na tinda maki pona na ya koloba ata bofingi ata bolobi ata bosali nyonso na kolemba te ti kino na kozonga na mokili ya molimo na kobanda koloba kaka solo po pamba te chaku abotaka na bowumbu te atikaka bana ne na bowumbu te soso mobali atana kosu akokola kaka pona kolamusa moko. Voilà, c'est sur ce proverbe-là, je pense qu'on va conclure avec Papa Nkusu. Ce message de la culture. Pe buku oyo eza koteka te na yoki bato bazoteka ngo $10. Eza ya kokabola, eza ofele tozopesa ngo ofele. Voilà, merci. L'artiste peintre Maître Georges Mutoki prépare la 6e édition de l'exposition d'œuvres d'art. Le vernissage aura lieu le 26 juillet 2018 à l'hôtel Université des Presses. Le thème est le travail, paix, divertissement, richesse dans l'unité. Sous le parrainage, bien sûr, du DG Ernest Kabila de la RTNC. Voilà, c'est par ces messages qu'on termine, qu'on dit au revoir à nos téléspectateurs. Oui, au revoir à tous et merci d'avoir été nombreux à nous suivre. Merci particulièrement à Jacques Zita et Shuna qui nous suivent de Paris. Et merci à vous tous. Notre Congo se poursuit demain avec Yangumba Dieudonné et Fine Kassalo. Continue de programme sur la RTNC.